Kangi ne kaka espace nga sikoyo nakosola na ye te, nakosola nde na patron na ye. Ozo comprendre? Po patron na ye aza moto oyo nga na ye toza patron moko, donc c'est un collègue. Kabila na TV naloba penaki te, moni nga blana nayembi te, mais bozala sûr, zemi oyo mama naza nango eza ya Jésus Christ, ya n'importe quel zemi te. Comprendre? Zemi mosusu eza pena papa ndima, mais zemi mosusu papa papa azala na ye te neti ya Jésus. Mais grandeur ya mwana aza na kati ya libumu nde nazobanga. Ozala toza na règle exceptionnelle. Oyebi ke presse ezalaki mobilise te ndenge ezalaki pa jeune nga wana. Yonesa bino nini? Nga nakovanda bibe tosali nde mission ti tosisi otangi kombo nde te etalama kaka. Oui, oui, Mpo nalobaka bien, na réfléchissaka bien. Oui, je na ntango kaka oyo ye nasali quartier latin, lelo nakomokende ba 9 mois na quartier latin, mais nasali so nasali voyage oke mpona ba 6 7 ans. Ezalaki eza marqué, soki ozala marqué eza exploit ya héritier. Kaka bamatch na ye oza kuta espace ya kotuna te, mais bato basalaka campagne ne ya bien te, bakozwa baespace ya kotuna baquestion. Ozo comprendre? Atiela bango mpe espoir, mais média ezalaki faible mpona héritier. Justice ezalaka na faveur ya bariche te, comprend? Même bapauvre bamérite te. Moto akomaka grand ere akomaka considéré motu to a niveau moko normal. Soki omika na complexe, amona jo aleki oyo wana, oyo wana aleki oyo, fona yamba, fona yamba ye kaka ndenge wana, ndenge wana, mais fona yamba nani? Bienvenue sur cleboa.com. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Merci beaucoup de la nation Mbanda. Un grand merci à Charlie Boutique, Charlie Lukulu, Osombi, Osombi na Palin. Un grand merci aussi na sponsor nanga Raoul Litono, Prince de Diamant, Monte Makarine na Biasaka. Et pourquoi pas na Opportunité Travel Agency. On a besoin de tambola partout parce que na olaka bato 2023 oyo na tambola vraiment comme il faut et pas ya PDG David de Salomo. Un grand merci aussi na Amini Milatre, Babi le prince d'Angleterre. Na na Blana Mosaka. Ye na bengaka ye chacun son tour. Donc tour oyo eza tour ya Blana Mosaka, je suis avec lui. On va essayer un peu de parler des actualités avec Blana Mosaka oyo aza invité na ngai qui je vais dire bonjour Blana. Bonjour petit titan. Producteur international. Bonjour. Bongo bato babanga yo mpenango déjà. Ouais. Ezala bapoutine, le vrai poutine. Ah ouais. Bon, santé eza kaka ndenge ozomona quartier na te, makambo légende ebimi, donc quartier na te makambo vie mpe changea. Babi bato kolelalela, tomoni bato kosekaseka. Donc déjà wana nazomona da Léon Mboma, Léon Mboma, Léon Mboma, grand esprit na Autriche. Namoni ve nanga Blaise Mambo, place azali bien habillé, aza da na Kin, donc apesi ye mafoto ebele. Nabolanda mpena plana mokili esalama na liloba ka nde tolobaka question ezanga réponse, eza papa na nzambe nani, couleur ya mopepe nini, oseye suka wapi, yango nde tokozanga réponse. Mpe fin du monde ya journée, baquestion tokotuna, tokorépondre yo sauf rien. Donc nde kaka tolobaka baquestion ezanga baréponse, eza yanga prend tout tobanda. Blana, tomoni baalbum ebimi, légende ebimi, formule 7 mpe ebimi, mais bato namoni na bapage mingimingi baalbum mosusu ezali na balle de match ya papa chéri, mais Gary Garvel mpe abimisi album oyo tomoni mpe abeti featuring na Mopao. Mais yo moko ata conscience, bato namoni kaka bato balobaki non, Blana alakaki bato basolo vocal na ye boye boye. Tomoni si ndeko na biso so ambasi azongi atuni yo na émission oprésente ye te ye, parce que jusque là ye azoluka album déjà azo retrouver. Obike esali obi eloko esalinga bien boye. Omoni problème mwana nazalaka nango eza nini? Nakotanga kombono te, po kwado ekufa, tootya mopepe te, donc naofula te. Mwana na problème nde azalaka nango eza ke nga na masa na ye te, nga na masa na ye te, ngai na patron na ye toa papa moko. Donc so basali fête ya quartier latin, tolata biso tout uniforme. Bref, na stade de martyr alataki uniforme ya baaccompagnateur ya F victime, mais basam Chitu na bagibson balataki uniforme ya quartier latin ata na ndenge académie. Donc so mpe ngai nazalaki wana, nalata noir noir ndenge moko na basam Chitu mpona 36e anniversaire ya Quartier Latin, batya photo na nga, batya ya mwana na mbasi te. Donc ye aza mwana, nakoswana na ye te mpo ye aza mwana. Nga nakoswana na papa na ye. Nga alobaki l'histoire de quelqu'un sera effacée. Mais sikoyo omoni problème ya nini? Maria baseka eke mwana azwi zemi, ezanga tata. Na Marie ya confiance azalaki nango na ange, ayebaki ke zemi oyo nakobota Jésus, mwana okomona eleka bakombo tu na mo na mo ndenge naoseka bango. Koyemba trop eza koyemba bien te, koyemba trop eza koyemba bien te. Bayembi, bayembi nini? Ozo comprendre? Okangi album Formule 7 eza na terrain. Ah, ya okangi no nde espace po yemba, okangi nde espace. Namoni bato bayembaka, omomona kotebelake masara noirite nyabukonya osemoke bango honorable matenkama, moto ayemba, omonake wo stade egangi. Mais sikoyo oyo wana eza neti akangi ne kaka espace. Nga sikoyo nakosola na ye te, nakosola nde na patron na ye. Ozo comprendre? Po patron na ye aza moto oyo nga na ye toza patron moko, donc c'est un collègue. Na 36e anniversaire batya ye, batya Ferre, batya Gibson, batya Montana, batya mpe Blana bien lichi mpe su ya Kenzo. Ozo comprendre? Donc eza blague te. Donc nga nakosolola na ye te, ye fa solola mo, ye fa solola na nani? Bamusicien ba Gibson, bamusicien ya bape na so, basam Chitu, bamusicien bamontana. Nga na osolola nde na bateki lupango ya famille. Est ce que ya liboso azwaka koleka baleka suka? Biso tu toza droit mo. Moko olakaki biso, olobaki na biso bien vocal na yo. Est ce que lelo deuxième partie? Mais nalobi na yo, ngai te. Deuxième volume ebimi te. Mo moko deuxième volume ebima, nayembi te, naleka mpena na TV, naloba mpenake te. Moninga Blana, nayembi te, mais bozala sûr, zemi oyo mama naza nango eza ya Jésus Christ, ya n'importe quel zemi te. Comprendre? Zemi mosusu eza mpena papa ndima, mais zemi mosusu papa azala na ye te neti ya Jésus. Mais grandeur ya mwana aza na kati ya libumu nde nazobanga. Moni vocal, moni vocal, babi vocal foloba. Tobetaka misika bamandia te. Oyembi moke peki tita e Blaise Mambo e nani tetetele mboma te. Ya Blaise Mambo. Il faut oloba, il faut oloba. Bozela deuxième volume ekoya. Biso okutaka album sesili, bos abetaki déjà album presque esili na 2019. Mais na motema malamu trop, Blana dernier fils de l'air, tutulati ya ngongo ya nganga. Nawebi mardi le 17, nga nani invitation, bon, ça présentation album. Conférence de presse ya première volume esalama. Ah, ya première volume. Ah, eza nde conférence de presse ya première. Maintenant cortège, on dirait bato. Ouais, ya première volume. Bozala na bino calme. Ozo comprendre? Omoni babwaki mikate na pati kwaka, asali bino jet, asali pati, atie levure, atiki nini ya kofungama te, mais cantine afungama evimba nango te. Sikoyo azoya otanga sikoyo cantine, atiango na molunge. Ondie bwana circulation te, les gens na circulation te, bato bayoka mingi Formule 7, banzembo kani nayoka babike. Omoni sikoyo, omoni sikoyo défaut na bino eza nini? Émission moko ekosalama na Congo, émission moko ekosalama mpe nde tofandi boye, ti tosisa, totie poado mopepe te, totie mpe mopepe te. Nayebi. Donc nde tovandi bo, soki oyambi, oyambi ve na ngai na obeta liso na ngai te, oyebi aoyebi soki nake kotangela. Mpona nini te? Soki naotala kende, namoni ke neti Blana Mosaka na minute oyo, Blana Mosaka natuna te. Napesaki bino devoir awa, natuni bino campagne oyo nyonso bosala stade na ye, stade oyo ekoya, bosala mpe même campagne na mamona journalisme ekabwanaki. Ozo comprendre? Mais héritier, biso ozalaki na stade. Non, non, nalobi yo kozala toza na règle exceptionnelle. Oyebi ke presse ezalaki mobilisé te ndenge ezalaki pa jeune na ngana yonasa bino nini. Nga nakovanda bibe, tosali biso ti tosisi, otangi komona te, etalama kaka. Oui. Mpo nalobaka bien, na réfléchisaka bien. Songa azalaka na moni quadra wana, Kofi Olomide, moto bato babanga, nga azalaka na ye, ngai nazalaka na ye. Ozo comprendre? Soki tita azala no kimia, bazala pio, bazela tour ya Blana. Toza na kati ya lopanga feti, biloko elamami na nombre des invités. Ozo comprendre? Après ça kolia te, mpo tour na nga mpe eozala. Mais mokolo ya tour na nga, YouTube afunda boni, YouTube aoregretter, aloba YouTube, baplateforme tout baoregretter, baba mwa wana recette ya mbongo tufa eke na baamérique, na baeurope, eyende na Afrique, plus précisement na Congo. Bokozwa sujet, bokozwa sujet. Peki tita na kotambola mpe motakala. Parlons, parlons, parlons maintenant, parlons ya vision na tu na Quartier Latin. Qu'est-ce que tu comptes maintenant faire pour l'avenir? Parce que Quartier Latin, bato baleka na Quartier Latin, moto katika après ta plan ekotikala ndenge? Parce que je veux maintenant parler de toi po omona ke wana kipaka na nga bamusicien mosusu te. Souci na ngai eza empreinte na ngai eza ekomama na crayon te, olobi baeffacer yango na gomme. Comprendre? Empreinte na ngai eza mpena na marqueur noir. Soki osali erreur oyo efasi yango na loyenge na soyo etoboki. Comprendre, otya mpenza mayele nga na otya mayele. Blana, par rapport ya 2022, tomoni bandeko tout baoremercier, bazoremercier ndenge ya bilan ya année na bango 2022. Yo oye Quartier Latin, so te 2022 eza positif, négatif mpona yo? Mpona Quartier Latin eza positif parce que eza parmi baorchestre oyo voyage trop. Yo obeti combien de voyage na 2022? Na Quartier Latin na ntango kaka oyo ye nasali Quartier Latin, lelo nango mokende ba 9 mois na Quartier Latin, mais nasali so nasali voyage oke mpona ba 6 7. 7 voyage? 7 pays. Ah, 7 pays, 7 pays, 7 pays, mais po tona te. Non, bientôt tozala na biso na mikili. Musique eza mikili te, mikili mpe eza 7e, 8e note ya musique te. Eza kaka parmi batourne nde tokenda babotswana, tokenda banini, nde mpe tokende bamikili, tokozonga mpe bakili mpo tosala continuité bacarrière na biso. So mikili, Quartier Latin obetaka, Quartier Latin masolo ya poto oyo evandi kutu boke ebeta concert te, ememi nango kaka volcan, bakenda nango kaka tourisme, bazoki mpe ke Quartier Latin nde obetela quadre masolo ya poto. Abandaki bato na poto na Zaire, Mobutu a makasi no abeli te, obeta masolo ya poto mpona Quartier. Kaka na 2022 wana tolongoli quadre Koraman, artiste nini oyo omoni ya marqué année? Artiste nini tolongola na Koffi Olomide, place oyo ozala? Yo préféré olongole? Mais totie Koffi Olomide parce que Koffi Olomide numéro 1 ezala ye, numéro 1. Eya hors série, ya classé te, ye nde apesa bato couronne. Yango nalobi te, Koffi Olomide aza patron na yo. So tolongoli, tolongoli na Koffi Olomide, artiste nini oyo omimaki ya marqué ya bien mpona yo, Blana, sentir te baconcert abeti kitoko, amemi bamusicien? Bon, histoire 2022, histoire ya pasi ya liboso po mpe nano ya bien te. Histoire ya pasi na 2022, toperdre baartiste ebele, bakufi, bapapa na biso baverkis, bamama Tiala Mwana. Toperdre mpenza bapage noire ezalaki makasi ke page rose. Toke te sikoyo na mwa namba page rose, nakoloba histoire ya 2022, page noire osuki wana te, ezalaki mpe prisonnement ya Ferre Gola oyo esalaki bato tu mpasi, asalaki prison, tout ça, tout ça. Donc, mais na page rose mpo na ngai, histoire ya 2022 ezalaki, eza marqué, soki ozala marqué, eza exploit ya Héritier. Mais Héritier mpo na ngai nasisa, eza exploit ya Héritier na Stade de Martyr. Stade de Martyr, mais Héritier abeti kaka ye moko te na Stade de Martyr. Exploit pourquoi? Mpo na ngai exploit pourquoi? 7 ans, des albums, ozo comprendre, influence na média eza moke po Héritier asombaka média te, ozo comprendre. Soki mpena na média oyi bajournaliste ya Héritier, oyo mpena elakisaka journaliste ya Héritier azalaka te. Bo bajournaliste ya bato mosusu baza? Oui, baza, ntanga na bakombo te. Blana, olekaka mpe mpo bajournaliste ya bato wana ozoloba wana? Natangi, nabi teke baplace nalekaka nde baza bajournaliste ya motu, yo moto ngomema wana angle wana. Nabiki bajournaliste ya bato oyo mpena alakisa e aza mutu ya bato ya mutu wana. Napesi exemple typique, non, nga na plateau ya plateau neti ya Vincent, nayaka mpe naosala critique négative ya vie na nga wana, apesi nga mpe espace, nalobi na ngango. C'est pas ken osala. Mais natuni nyonso koke, napesa devoir na vie na nga, Botalika Sumasa na nga, Ken Piana na Idor Bokwana, napesa bango devoir, 5 émissions ya côté négatif ya vie na nga wana. So basali yango kaka ba nga mpe natiki nanga koyemba, nazongi nanga na biso ya bavanda, kolobelaka ba bato. Napesi bango 5 émissions, basalaka critique négatif ya vie na nga wana, nga mpe na rejoindre bango na équipe wana. Nao namona te, donc olobaka déjà mpena pro peut-être ekoma neti zamba zamba ya vie na nga wana. Parce que tandis que Héritier, crise ya média, taka kolakisa faiblesse ke crise ya média, akenda kobenga même bakende na conférence na ye, batuna baquestion. Namona kutu yo otuna te, olobaka bien na ye, oyaka bamatch na ye, oza kutu espace ya kotuna te. Mais bato basalaka campagne ne ya bien te, baza baespace ya kotuna baquestion, ozo comprendre. Atiela bango mpe espoir, mais média ezalaki faible mpana mpona Héritier. Nga tuna question avant, ah, mokolo asala Héritier, média mpe kozala mobilise lokola na omona oyo. Mais to Héritier namonaki yango tatokoma na bamusicien mosusu ko oyoki ba DJ bango même na baclique, ba DJ kaka omona ya babar, bango na baclique, bana clique na bango, bape na baprésident bango na baCG na bango, musicien bango mpe atiela bango salaire ke bobetaka mutu boye te, bobetaka bato boye te. Baza bajournaliste mosusu bapesa bango bamot d'ordre, olobelaka mutu boye na ndenge ya bien te, baza. Donc merci beaucoup pour la réflexion ya 2022. Na bacatastrophe naturelle oyo, bambula banini, mais là arrivé quand même ya kopesa bato. Ata 37 à 40 wana eza échec grave te, eza échec léger. Oyo na examen d'état bakosala délibération motu te. Comprendre? Merci. Otyaka mwasi na place nini na musique? Nini oza mwasi, otyaka mwasi na place nini? Na première position. Est ce que esi ozwa déjà problème na mwana mwasi? Pourquoi natiaka musique na première position? To développe nga na philosophe, omemanga mbangu mbangu te. Naye na memo. Musique eza na genre féminin, la musique. Orespectaka mwasi. Guitare eza na genre nini? Guitare. Féminin, la guitare. Ozo comprendre? Musique déjà kozala na genre féminin, engo olobake mélancolisme euta pa mwasi. Mo même religion euta pa mwasi. Nzambe na parti na ya mobali, olingaka te Nzambe agir na bino na kimobali. Na kimobali nde aboma Sodome et Gomorrhe, na kimobali nde atya liwa, na kimobali ya Nzambe alesa bato pa balion, na kibomwasi na ye, parti ya Nzambe ya bomama nde azalaka miséricorde. Ata osali mabe, aolimbiso kaka. Ozo comprendre? Songa mwasi, natiaka ye lokola na première position. Donc moto oyo to azocombattre mwasi, azomibundisa sans ayeba. Oh. Oh, prophète moko te na mokili. So mama nakanga makolo anga existe, so Marie akanga makolo, Jésus anga abi ongo abengaka bandoki na kombo na. Donc nga arespectaka mwasi. Oza na problème moko te na ndeko moko chroniqueuse ya mwasi te, ekomi na batante peut-être? Soki akomi na niveau asilikisa nga, ofinga mwasi ndumba te na biso. Soki akomi na niveau asilikisa nga, na okima. Na mpe na bachroniqueur mosusu mona asilikisi, chroniqueuse mosusu asilikisi nga déjà, mais na évite mikolo nati mokanda nde esila, tozongai na biso. Na ofinga mwasi te. Baafricain bazo invente te mpo nerf na bango eza faible. Tokoma place wana, panzana, opanzana te, loba. Kambo etalami na Côte d'Ivoire, tomoni artiste moko ozolinga te totanga kombo, mwa discute na ndeko na biso Virginie Manganga. Etant que yo olobi ke otyaka guitare, guitare eza na féminin, ozwa yango lokola mwasi, musique ozwa yango mwasi. Tant omoni makambo ya bongo, Blana, oza moto oza intellectuel, oconseille na nini par rapport à ça? Koffi Olomide déjà, Koffi Olomide, grand porte parole de la couramment, président na ngai, boss na ngai déjà. Nzembo ya liboso abimisa ekombo nango Femme. Femme. Oyi pourquoi femme? Parce que azongisela bango ascenseur po bakofi fil nde basala Kofi, bakofiyete nde basala kwadi quartier la te telema, fondement ya quartier la te mabanga nango amibenga mwana mama ami. Comprendre vie na nga wana, aliaka na motoki ya banzele, na sens que fondement ya carrière na ye telema na orchestre oyo epesa honneur na mwasi. Ye mpe public na ye mingi eza bana ya basi. Me yo komi obundisa déjà basi, ozomibundisa eloko ozotala miroir, yo ozoseka. Mais biso na niveau nini? Ozala toujours na nerf solide. Yango africain tozo impacte te, parce que génie ava bimela yo, atalaka nerf. Nerf no soki eleki yango moko, ofanda na ndako, omoni suspense moko, opangi, okimi libanda. Eza parution moko ya génie. Anga mpe toza mosu bwani moko boye, obandi okimi mpo géra nerf. Soki mpo na nga mona eke kofilme wana eyaki bien te, anga approche cadre amiable, ndeko na nga, ngabi na nda mabe te, na dossier ya bululu fort ebi tozalaka mpe bien nyonso yopesa na penchant na yo pa tribunal. Mpo na nga mpena, soki oyo ebenga, soki ata elongo na ekotisa kati ya image na yo oyo efasango, s'il vous plaît. Ozo comprendre? Engokende yango mpe bien. Mpo na nga mpe Virginie na erreur, nga moto nanga alingaka nga te, na appréciaka te, nandimi mpe te kalingaki ye te. Peut-être akritikaka bakote négatif na ye, bakote mabe na ye. Na motu moko takoboyake ntango mosu asepelaka nde na bakote négatif te, mais motu to aliki abetaka musique nde bien. Mais faut ozalaka nerf solide. Soki ozoprétendre kozala géant na musique, comprendre, omatisa mpe niveau ya kobondela bato. Eza na musicien bafika bakritika lokola azalaka te. Baza trois na Congo, baza trois na Congo. Ozo comprendre? Parce que otala po ezala Kofi, obike presse esangana, bapesa Quadra série oyo ya neti ya Mark Tab. Po presse mombesangana basuspendre Quadra, banzembo ebetaka na télé te. Obike série ya fille wana, Quadra abeta prison. Mais tour ya Virginie yango, bajournaliste etu basangani, babandi na bango kofinga Virginie aza complexe. Mosusu bato azotambola na bapoison. Manike aza mwasi, okokomela mpe un jour ndenge okendaka mpe ta mosusu na Ferre, okutani no mpe. Manike azala na Ferre te? Ekokutana mpe nami Manike ndenge akendaka na Ferre te, yango likolo ekutana mpe ke Ferre ta mosusu asali yo acte bongo. Nga mwana yo Blana na oya osilikela yango, na osepela te. Nga na osilika, oza mwasi, po toyebaka kotyaka makambo ndenge ezozali. Justice ezalaka na faveur ya bariche te, comprend? Même bapauvre bamérite te. Moto akomaka grand ere akomaka considéré motu to a niveau moko normal. Soki omika na complexe, amona jo aleki oyo wana, oyo wana aleki oyo, fona yamba Blana, fona yamba ye ka ndenge wana, ndenge wana, mais fona yamba nani koleka Blana, mokolo wana nde okoma inférieur. Faut banda omona mutu tu aza nde kaka ndenge moko. Ozo comprendre? Faut monaka mpena mutu tu aza nde kaka ndenge moko. Donc napesi mpena mbote, mpena bambote na ngai ebele na plaza, naomona mpena moto nzambe, moto nzambe mpena Judas Ambende, Judas Ambende, moto nzambe na Brazzaville. Judas Ambende, Judas Ambende na Brazzaville. Ambende, Ambende, bango babenga bango bongo. Na biso Judas Ambende. Donc moto aleki Banque mondiale na 1 dollar. Donc Judas Ambende place aye, napesi ye mbote. Donc onga nakoloba yango wana, nayebi te. Blana, tokomi na la fin. Merci beaucoup mpona opesa biso. Nayebi te, Blana, eloko mosusu nangi nasukisa kaka, so okendaka façon ya actualité. Nayaki ndeko moko kaka, le même ndeko nayebisaki, abi ke soki eza mpona voix wana, ezaka ndeko na biso ya mbasi, soki eza mpona voix, artiste na mabo asali lelo eloko ebimisa na Quartier Latin grâce à sa voix. Lelo bato batiaka keno Ferre Gola saya na bino ya Quartier Latin, to totia te, ye mpe parmi bagrand chanteur ya mboka. Nayebi te, est ce que par rapport wana il a bien réfléchi aussi? Tokoloba mpe keno l'artiste aussi aza mpe parmi bagrand chanteur ya mboka na biso, parce que il y a Non, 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 personnes baniaka mpe par rapport à sa ngai voix. Ngai naloba yango chaque fois, kozalaka kocritiquer te mpona sentiment critique. Oui. Vieux na ngai na, c'est un bon chanteur. Il chante bien te, bien te, mais très bien. Ayembaka bien, comprendre? Mais sauf que ye nde mwana wana na badure na ye, selon nde nayokelaki ye, aolinga neti aclasse ye parmi bachance ke babon musicien. Ozo comprendre? Aza chance kaka te, ayebi koyemba. Mais ngai nakritikake parti moko, nalobaka atenaka rigueur na balyrics te, azongela bacause primaire na ye. Lyrics, c'est quoi, lyrics, c'est Lyrics quoi? eza texte. Ah, Badroit chemin, baarsenal, akomi plus na musique ya fantin, bamusique ali yo to nasalaka mpo nateka bango, mosala bamusique légendaire te. Nalobaka chaque fois, concert le plus piaka du monde ezalaka concert moko, oyebi? Concerne. Ezalaka concert Quadra ebeta na Oshwe wana, papa mobimba ye na confinement, bato bakota te mpo na confinement ti. Oyebi? Eza concert etikala légendaire lokola baconcert ya J'ai balaki compris. Dub. Oui. Ozo comprendre? Ouais, ti lelo, ti lelo, ti lelo. Bamonaka evi abetaki na Martyr, ake mpona banzembo nana ayembaka wana mpona baliyo to bamoniki etikala légendaire te. Tokomaka na histoire kabeta plein, mais Lucky Dube, à part plein, totalaka concert ya Lucky Dube oyo abeta bapentagone nyonso na Zénith, soko wapi, omonaka plein, mais ayemba te. Ozo comprendre? Michael Jackson ando oyebaka ete place moko ebeta concert ezala plein, mais apréparé mpe spectacle. Ntango toebuka ye cote na dernière minute, Michael Jackson aza problème na cote mpona préparer spectacle ya danger. Toyaka te po totondisa, tobetaka mpe musique. Ndenge mikolo babenga Héritier Watanabe mokonzi ya nini, ya son na lumière. Eza kaka parmi bacritère ya critérium ti ya yembaki danger, asalaki plein danger, eza kaka bacritérium. Soki obetenga likofi na libuma, abetaki ondelo, c'est normal. Merci beaucoup, Blana.